Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga muna yeto tukwaya kwa yelemvu se ye mwane tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali na date ya le 17 juillet l'an 2024. Milulu na biso oyo ekoleka na kati na lingomba solo nyonso ekozalaka na signification pe na likambo na yango. Donc tokozongisaka makanisi na kati na lingomba na ba fête na biso yango na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani oyo apesi biso nzela ete tokoka kozwa micro pe koloba likambo oyo ekotambola na kati na mokili mobimba pe lingomba ya tata Simon Kimbangu. Ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete na milulu nyonso oyo ezali kokanisa na kati na lingomba lelo oyo solo ezali tolobi ete ye apesi yango na bana ya Koriki, apesi yango na bana ya Koriki soit ba jeune oyo tozali ke na kati na lingomba tata Simon Kimbangu, oyo tozali bana ya bilaka, kasi na kati na Koriki ba invité bambuta nyonso oyo tozali kotambulisa ba mouvement. Lelo pe eye ko coïncider te lingomba mobimba ezali awa batambolisi nyonso oyo bapesi biso responsabilité na kati na lingomba ya kotambusa bandimi po ete tokoka koyoka likambo nini bapapa balingaki na date oyo ya le 17 juillet ndenge elekaka na 1972 soit 72. Yango tokokende mosika mingi te, kasi mingi ngai ndenge nalandi matei oyo euti koleka tata pasteur auti koteya biso pe na maye oyo tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani atindi ngai, tokokende mingi na banzembo po towela ngonga ya kosala mosala oyo ekosalama na libanda. Nzembo ya yambo na kobenga na kosenga ngo na ba GGK ya mibale ekozala na biso bakoreki pe tokoya kosukisa na chorale Yelusalemi na banzembo wana nde na prévenir bino bozala ya kobongama ntango na kosenga bino banzembo po ete ekoka koyembama mpona kotia makasi na matei oyo touti koyoka na mokolo na lelo oyo ya le 17 juillet l'an 2024. Solo pe dirigeant nzembo ya yambo mvwala tatu za tata Simon bisimbi disalu kia sebeti diatela mukeleka koloba ete bamvwala nyonso misato. Likambo nyonso bakosala na kati na lingomba, bayokani na bonzambe na bango, pamba te bango nyonso misato bapesameli mokumba ya kotambusa lingomba ya Tata Molimo Mosantu. Oyo likambo eza kosalama lelo oyo, kokanisa na 1972, etumba oyo Papa Diangienda abundi banda 1960, koloba ete banda le 12 avril 1959, tango Mama Mwilu asimbisi ye mvuala lulendo ya kotambusa. Na 1960, 59, na 24 décembre, lingomba ebimi oyo emonanaki ete likambo ya Tata Molimo Santo ya solo esi enzwi nzela, esi ezwa nzela, ete Tata Molimo Santo elobamaki ete Tata Molimo Santo banda abandi mosala na ye na nzoto ya Papa Simon Kimbangu kino suka ya mokili, ye kaka moto akotambusa mokili, ye pe kaka moto akopesa kimia na mokili. Oyo moyini oyo tolobi ete Lucifer azalaki angelu oyo alingamaki mingi na Tata Nzambe, kasi na tina ya lulendo, orgueil, Tata Nzambe akitisaki ye na se. Mingi tokolobaka ye Tata Nzambe, mais ndenge nini ayebaki na ye ke moto no aza mabe, akitisi na se, aya koyokisa biso pasi awa na se ya mokili. Ba likambo mosusu te oyo batata baza kolakisa biso ete po ete tokoma esika pai na ye tozala petwa. Tata Molimo Santu na nzoto ya Papa Diangienda Kuntima, topumbwe ekulusu, atamboli na mokili mobimba, surtout awa na Afrique, RDC, Congo Brazza, Angola. Nani ayebaki te ke Tata Malongo Papa Diangienda Kuntima alekaki na bisika nyonso wana mpona koprepare biso tozala petwa na miso ya Tata Nzambe, po ete mokolo wana ya suka, po ete tokota biso nyonso na kati na Yelusalemi. Kopumbwa Bible na bamboka nyonso misato, Papa Diangienda atamboli na ba province nyonso, ezala na Angola, na Brazza, awa na RDC, atamboli na ba province nyonso nyonso wana po ete tozala na préparation ya malamu, biso nyonso tokoka kokoma na mboka elaka. Tango tozopumbwa ekulusu, tozopumbwa Bible, eponaki mutu te ke kimbangiste kaka, biso moko toyebi. Soki akomi na mboka ozala kimbangiste, non kimbangiste, topumbwe Bible, ekulusu topumbwe. Tango Papa Diangienda akokoma na maboka, na kokota na bandako ya bato nyonso, ezala ba kimbangiste, ezala ba non kimbangiste, bandako ezali kofongwama. Akota na ye, alongola milimo nyonso wana ya mabe. Bazali kosala yango bango misato na boyokani. Soki lelo ekomaki na ngonga ya retraite, mpona nini bilaka ezali kokokana na ntango wana balobelaki yango ete tokomi pene sikoyo mpo ete kotonga temple oyo ya Yelusalemi na 76 na ebandeli ya temple na bakimbangiste, na banokimbangiste balobelaki yango boye, surtout banokimbangiste ete Papa Diangienda to bamvwala misato lingomba Tata Simon Kimbangu azali nde kotonga nzaza arche ya Noe. Nzembo eyembami, bobenga bango bakota na bango nzaza ya juka yenena. Me ebandaki na retraite oyo lelo ye surtout biso ba jeune tozalaki prepare. Ezala bango nyonso ba papa misato, ba mama misato, biso bana tokotaki ya retraite. Surtout biso bana obligation, batata balobi bino mpe bana na biso oyo toboti bokota retraite. Oyo bazalaka na ntango wana bazali ba temoin, bazali ndenge nini biso bana tokotelaki retraite. Mpe balobaki na biso ke bino mpe bana il faut bozala préparer spirituellement. Yango ndenge nalobaki, tokokende mingi na banzembo oyo. Nzembo ya mvwala tatu esimbi lisaluki ya se beti diata mokeleka engo ekiese mulumbu eke. Dirigeant, esika bozali bopesa biso nzembo wana kaka couple wana onga na sengi yango. Tozali bana na mapamboli oyo lelo oyo na papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolamusa biso, kolamusa biso manso oyo tozali komona, manso oyo tozali koyoka. Bapapa yango babandaki koprepare biso pamba te bayebaki ete na mikolo ekoya mipepe makasi ya ndenge na ndenge oyo ekoyela biso. Mpe ntango wana papa Mfumu Alongo, papa Dangeda Kuntima, ti oyo toye kokuta ye avant liwa na ye, soki okutani na papa Mfumu Alongo, papa Dangeda Kuntima, soki mbala ya yambo ntango bokutani na ye, olobi makambo nyonso, atie na libondeli, akopesa yo mai, kasi sukasuka atie yo elembo, atie yo elembo. Dirigeant, merci dirigeant. Solo nsima na retraite, ndenge tolobeli yango na le 4 juillet 1976, batie bapapa bango nyonso misato pioche ya liboso mpona kotimbola fondation ya ndako ya Nzambe oyo tozali, pamba te libanga esimi etiamelaka banda le 6 avril 1961 oyo tokomonaka liboso ya Kinlongo. Mosala esalami, bapapa balobi ete tokosala mosala oyo pendant 5 ans. Donc soit na le 6 avril 1981 ndako ya Nzambe ekoka kofungwama. Ba jeune tozalaki déjà préparé. Ndako ya Nzambe etongami. Papa Mfumu Alongo abundisami papa ndenge ndako ntima bambongo, bato bapesa susu bambongo te po ete ndako ya Nzambe efungwama te. Biso moko tomonaki oyo biso bana tata Simon Kimbangu ba mikolo oyo tozalaki na ntango wana. Papa Diangenda suite na poursuite ya moyuni apesi masengi nya mabe, bapesa mbongo te po ete ndako ya Nzambe oyo etongama te. Mingi na kati na lingomba bazokozwa mbongo mpona kotonga temple, bakotisi yango na banzela mosusu olie ekoma awa. Kino ye moko papa Diangenda alobi ete fini, ete biso ba responsable ba pasteur tosala lisusu récolte ya bambongo mpona kotonga ndako ya Nzambe. Ye moko asuspendaki misala nyonso oyo ya construction ya lingomba na bamboka nyonso misato, ezala Angola, Brazza, awa na RDC. Oyo toza koloba boye bambuta bayebi. Ye moko sikoyo azwaki grand devoir ya kotambola na ba province nyonso. Mpona nini? Tata Nzambe akolongaka kaka. Tata Nzambe akolongaka kaka. Ye moko atamboli na ba province oyo faki tozali ba témoin ndenge nini papa Diangenda atamboli na bamboka nyonso misato, Angola, Brazza, RDC, mpona nini kokongola mbongo ya construction ya temple na Kinshasa. Ndako ya Nzambe ya Bukama ezalaki en cours, ya Nyangara ezalaki en cours, mais nyonso wana ba travaux ezalaki suspendi. Wana nini? Tout d'abord papa Mfumu Alongo, papa Diangenda Kuntima atikalaki susu na confiance na biso batambolisi te. Ye moko sikoyo ndenge nazoloba boye, oyo bato bazalaki na ntango wana bayebi, biso mpe awa na Yelusalemi toyebi objectif oyo ezalaki ete après 5 ans temple ekoka kofungwama. Solo tolandi mateya ya lelo oyo mpe ya lobi toyokaki jusque le 5 avril 1981 na biso moko bandimi, na biso moko ba pasteur batambulisi. Ndako ya Nzambe yango toye koinaugure, banzete ya safodage eza nanu oyo ekozala inaugure lobi. Toyebi ndenge oyo tozalaka bambuta bake kofukama epai ya papa po ete soni ezala te. Oloba kaka ete ndako ya Nzambe ekofungama kaka à une date la ultérieure, pamba te ba condition eza réuni te. Bambuta tozalaka ntango wana toyebi. Le 5 avril 1981 kino papa Mfumu Alongo, papa Diangenda alalaka na kati na nzako Nzambe na 4 heures du matin. Ntango ake boye ake kokuta ndoki akoti na kati na ndako. Toyebi likambo wana. Donc toyaki komona yango biso moko nde toza komona na papa Simon Kimbangu Kiangani mpe ezalaki kuna na amphithéâtre ntango papa Swing alobi eke ya solo na ndimi ya solo. Awa na l'an 2021 fois na musée, surtout biso bakimbangisi tolobi ke a promettre l'an 2016 emonani te, 18 emonani te, oyo kaka l'an 2021 ticket total. Kasi tongo ya le 6 avril l'an 2021 ambassadeur ya Union européenne azalaki portugais atémoigne liboso ya musée ke Oyo tolukaka miracle oyo eske eza miracle te parce que ye ayaka avant 2 jours awa na Nkamba, azotala musée ndenge ezalaki. Kasi le 6 avril wana, l'an 2021, amonaki mokonzi ya mboka akati ruban. Makambo nini oyo toza koluka lisusu na papa Simon Kimbangu Kiangani? Biso bakimbangiste, biso bakimbangiste, yango nyonso wana ete baza kobundisa tata Simon Kimbangu. Tozoyeba te ke lingomba moko kaka moto ekotikala na mokili. Nzambi votele tele likambo ezali ndenge wana, pamba te biso nyonso toyebi ete tata Molimo Santu ye moto akokonza mokili mobimba, ye moto akopesa biso misala, ye moto akopesa biso bomengo nyonso toza na yango mposa, ye moto akopesa biso kinia. Yango jijiki libundu limosi kaka liyala munza idya nthumwa. Bokende, bomata, bokita, bobundisa ata ndenge nini, toyebaka ete lingomba moko kaka ekotikala awa na mokili mobimba, ekopesa biso kinia, ka tata Simon Kimbangu, po ete moyini azala sûr ke mpenza eza mpenza ndenge wana. Il faut atente biso, batentation ekoya na ndenge na ndenge. Kasi papa Diangienda Kuntima alobi ete natiki bino na kati na cercle, mutu aningana te. Jejeki. Libundu limosi liyala mwamunza lijantumwa lukonda lufaika luvungula kweno yauli yalenza makundu maningi mazenza maizimunza anisa pepe ya ngono kimbangu yebilisa mamembe mame munako malekwako momo mamo bizili kwa bobo bakongolo myanzi muntu pikilukau yebeti tukomona bosoma bekolo. Libundu limosi liyala mwamunza lijantumwa lukonda lufaika luvungula kweno yaudi yalenza makundu maningi mazenza maizilimunza unwanisa pepe ya ngono kimbangu yebilisa mameme mame munako malekwako ndomo mamo mizili wabobo bakongolo nyandi muntu kwipilukwau yebeti bekomuna bosoma bekolo. Yo. Zulu lyatuuka muzulu, libunu lya balongo. Zulu lyatuuka muzulu, Zulu lyatuuka muzulu, libunu lya balongo. Zulu lyatuuka muzulu. balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kwete bompasi tulililo kweto. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kwete bompasi tusanamino kweto. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela ekola za balongo. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela eh. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kwete bompasi tulililo kweto. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kwete bompasi tusanamino kweto. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela ekola za balongo. Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Tunakembela Kuzulu lyatuka kuzulu. Libundu lya balongo, kuzulu lyatuka kuzulu. Kundamuza bakumiko kundamuza babole kunamindekimya enane kambi. Bali babole kwani bakotayo. Lingomba oyo ya tata Simon Kimbangu ezali lingomba ya tata Molimo Santu, mfumu wa ndongo. Yango tokobengaka bapapa, papa Diangenda toza kobenga ye oyo azalaki liboso na bandeko nete mfumu wa ndongo. Batambusa libundu balongo. Molimo Mosanto ye nde suka, nsima na ye mosusu azali te. Nzembo elobi ndenge wana. Baye koloba awa tokomi pene ya kokota na mboka ya elaka. Bana Israel ntango bakomaki pene ya mboka ya elaka, Moïse afandisaki bango nyonso esika moko mpe kopona banongi 12 oyo bakendaki kotala mboka. Batata na bamama kimbanguiste tososola mingi na likambo wana. Papa Simon Kimbangu kokende na ye, kokangama na ye, bakoko batunaki nini otikeli biso Bible. Mikakatano nyonso oyo bokozala na yango botala na kati na Bible. Bapapa balobi eke baresume Bible nyonso, balobi ete bolingo, mibeko mpe misala yango kaka nde ekolongisa biso. Toza na maloba yango ya bapapa, bino mpe bozali na yango. nyonso. Mikakatano ezali, tala na Bible likambo yango na ntango ya kala ndenge nini ezalelaki. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani azoloba ete loba ya kala, loba mpe ya sika. Soki okanisi ya sika, tala na kala makambo yango ndenge nini elekelaki. Kuna na nzembo baza kotuna oyo mingi bazangisaki, bazangaki kokota na mboka elaka mpona nini? Koyima doute. Na 12 oyo bakendaki, tokokoka te, etumba mbinga oyo baza kuna, tokolonga bango te. Ata ndenge nini, tokolonga bango te, tokolonga bango te. Baza bambinga, tokeba na biso. Kasi mibale balobi atako baza bambinga, biso tokoaffronte bango, tozali kotia Nzambe na biso liboso. Yango nzembo etuni biso, eske biso toza na ngambo nini? Na oyo bazalaki na doute, oyo zomi wana bazalaki na doute, ou bien tozali na mibale oyo balobaki ete ata ndenge nini Nzambe na biso azali elonga, ezali kaka. Yango toza komona na kati na lingomba makambo eza koleka ndenge papa pasteur auti koteya biso, surtout ba réseaux sociaux ezo kobangisa biso mingi. Tozala kaka makasi na likambo moko oyo batata batikeli biso, bolingo, mibeko mpe misala. Regret ya papa Diangienda Kuntima na biso ba jeune, tala mpasi oyo bamoni mpona biso ba jeune mpe biso bandimi na bango ya tata Simon Kimbangu. Soki mopepe moko kaka moke eye, lingomba eningani mingi, tobimibimi bamisusu tozokanisa ndenge nini kozalela. Tokanisa na periode oyo ndenge ezali koleka. Kasi papa Diangienda alobi ete bino bandimi mpo na nini bozalaka boye? Mwa mopepe kaka moke boningani, bokomi lokola mandalala. Eminkwikisi koriki bilangi lembi wilanga, mpo na nini boza kolanda mibeko na ngai te ndenge totikili bino biso misato? Biso bandimi chrétien lelo, croyant kimbangiste, mwa mopepe kaka moke oyo nyonso toteyi bino ebungi. Tozali kozwa ngonga mwa molai, kasi tozali nde kopesana nde mayele. Na le 28 septembre 1985, Papa Mfuma Mbanza ake kosala accident kuna na Kikulukuta. Kasi yambo accident esalama, solo ayebisaka ngai mwana eke mpenza esika nazali kokende, nazokende koconnaître accident mortel, kasi bobondela makasi. Oyo signe asalaka epai na ngai na bonzambe, nabombaka likambo wana, wana eza ya motema na ngai. Accident esalami un samedi, biso toye kozwa sango le lundi. Kasi ngai nazalaki na motema ya kokita, pamba te na signe wana asalaki ngai, natali mokolo ya poso, yoki sango te, mokolo ya yenga, yoki sango te, nalobi ke, ah, donc soit esalami eke ndenge alobaki ete Nzambe azali e Nzambe asalisi. Lundi ntango naye koapprendre nouvelle na 13 heures, nga moko bayebisaka ngai na mwana papa Silu Makola oyo azalaki directeur de l'école de formation biblique awa na Nkamba ya yambo, ntango ainforme nga na libondeli nga nakanisi qu'il n'y a pas un danger. Et puis ye mpe apprendre nga nouvelle, alobi ete asalaki accident mais azali très bien, natiki ye na ndako ya papa Kisolokele kuna na Gombe. Nazalaki na motema ya kokita, tobongamaki na mama, tolandi kuna na Kinshasa lelendi wana. Kokoma, tokendaki kokoma vers 19 heures, nakutani na papa Mfumu Alongo, papa Dangi na Kontima, alakisi nga motuka, tala ndenge esalami, kasi Nzambe azali Nzambe, abateli biso. Mekende na Gombe esika ye azali. Nakomi kuna, nazalaki na mawa. Papa Kisolokele alobi, Mbenza, qu'est-ce que tu es venu faire ici? Papa, nalandi bwana papa, babi, non, tu rentres en Nkamba cette nuit, tu ne dors plus ici. Ah, ayebisi ngai ke zonga wana Nkamba etikali vide, zonga. Mama Nsalulu ake kosenga epai ya papa Kulutu, alobi, ah, mwana ayeka na butu na fatigue nyonso, soki kokopermettre ye azonga lobi na tongo. Papa Kulutu nde ayokelaki ngai, ayebisi ngai ke fo okende na Nkamba, ofanda kuna na Nkamba po ete yo otikala kuna. Nazongaki mokolo ya mibale wana po ezalaki na mois de septembre, tokanisaki peut-être papa Mfuma Mbanza akozonga noki, et surtout fête ya le 12 octobre. Nasengaki nzela supa ba papa, ah, papa, sikoyo fête ya le 12 octobre ekomi pene wana, Congo central nyonso emataka makasi na le 12 octobre wana 1985, pamba te baya kotala papa Mfuma Mbanza, communion ekozala. Bapapa bazongisili ngai eyano, yozala kuna osalisa fête wana le 12 octobre. Namitalaki na bomwana, nazalaki kokoka te, kasi na malako ya batata nayebaki te naza na ya kokoka, naza na problème te. Mosala esalamaki, balobi ete makambo nyonso yo osalisa sauf la communion, papa Nkimu nde bajoue rôle wana na ndenge esalamaki. Na le 2 décembre 1985 wana, ntango bapapa bazongi bango nyonso misato, esengo ezalaka. Kasi papa Mfuma Mbanza ntango ake kolala, abengi nga: "Mbenza, ngai nakozala na bino lisusu te. Kasi ndenge likambo yango nayebisi yo, koloba yango na mutu te, même na mama na yo koyebisa ye te, bandeko na ye, bandeko na yo koyebisa bango te. Kende, soki obimi awa, kende kolala kaka na ngombe, kende soki esoka kolalaka. Ata kutu pa bandeko na nga kokende te." Ah, ngai na bonzoto esalaki ngai pasi. Papa azali kotika te, azali kotika biso, mpe nayebisa te na bandeko na bango, na bandeko na ye ete azali kotika biso, mpe nayebisa mpe bandeko na nga te. Nabimi na ndako na ye na musée wana. Ntango nabimi, ntango nakomi libanda wana, wana papa Kulutu na papa Mfuma Longo bazozwa mwa mai na bango ya moto na ndako ya papa Mfuma Longo wana. Nabimi, ntango nabimi po ete nakita, natali papa Ditela ye o papa Mfuma Longo aza kobenga yo mpona bato misusu bazwi biloko ya kolia te, comme ça oluka moyen bato wana balala nzala te, balia. Mais papa Mfuma Longo aza koluka yo, okende kuna. Ah, nakomaki na équation: nakende to nakende te? Nakei, papa abengi, nake kofukama, apesi nga mitindo. Mais likambo oyo papa Mfuma Mbanza ayebisaki ngai na motema nanga esali nga kaka toujours pasi. Papa Kulutu atuni ngai: "Ah, nazomona yo on dirait oza na courage te. Nini esali yo? Émotion ndenge papa azongi ou bien ndenge nini?" Ngai te, likambo eza te. Ainsiste: "Oza na likambo." Nayebisi bapapa: "Papa Mfuma Mbanza, likambo nakobimisa, alimbisa nga, pamba te apekisi ngai naloba te. Kasi bo likambo nini yango?" Alobi ete ye aza kotika biso, kasi nayebisa bino te. Eh, batikali kokata mai ya moto babandaki komela. Tokei, tokoti na ndako na ye, na chambre. Ntango nga nakoti, amoni ngai, papa afongoli miso, atali nga: "Nini lisusu?" Atala na nsima na ngai, bapapa bango nyonso mibale. "Likambo nini olobi pa ya mwana?" Papa Mfuma Mbanza aza koloba te. Atuni ngai: "Yo, likambo nini?" Ngai nayebisi yo, ngai nayebisi papa: "Oyebisi ngai ke ozo kotika biso, mais nayebisa papa bango nyonso mibale te. Kasi na yo moto natindaki, lokola loba likambo yango, obimisi yango na bino bato boyoki yango, bino mibale, bandeko na ngai, bolemisa ngai." Zala moko, papa Mfuma Longo azwi parole, alobi ete mbutaki ya ngani, toyokanaki boye: yaya akokende liboso, papa Kisolokele akokende liboso, ngai nde nakolanda. Yo ndo okosukisa makambo nyonso. Eza boye te? Bafuma Mbanza alobi: "Nandimi, eza mpenza ndenge wana. Mais ndenge nini olingi kobebisa likambo yango? Oyebi te ke likambo yango ekozala sekoseko, ekokende na motu mosusu te, kaka na liboto oyo? Oyebi yango te, mbuta?" Bafuma Mbanza alobi: "Si nasengaki bolimisi, bolimisa ngai. Bayebisi ngai yo mwana moto eloki likambo yango, oyebi secret wana, kobimisa yango te ti kino mokolo papa Mfuma Mbanza akozala te, bongo obimisa secret oyo oyoki." Donc nabomba secret wana banda le 2 décembre 1985 kino naye kobimisa yango na le 16 août l'an 2001, ndenge papa Mfuma Mbanza Ayaki kotika biso. Me likambo ezalaki wana, ayebisi nga ke na ntango wana soki mbutaki yanga natiki ye nde akolakisa yo mbenza ndenge nini bokotikelela na lingomba mpo ekoki kokende esika mosusu te, ekoki kokende esika mosusu te. Nde papa Mfuma Mbanza na le 16 août wana na 4 heures du matin na l'an 2001, ndenge atikalaki kolakisa ngai likambo yango, ndenge nini papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge nini papa Solo, ndenge nini papa Armand. Kasi liloba papa Mfuma Mbanza, bango nyonso misato balobi ete bokomona ntango bokotikala bino na bino, moyini akokota po ete abungisa, po alongola, surtout papa Daniel alobi akokota po ete alongola bilembo oyo biso totikeli bino. Bilembo, nzembo yango korali Yelusalemi, yo mondimi simba elembo na yo oyo bapapa batikelaki yo, simba elembo. Me Satan aza pene po ete akoka kolongola, kobotola kutu te, me kolongola elembo oyo Tata Molimo Mosantu atie na yo. Yelusalemi, banzembo eza ya kala. Mpe na ntango wana ekoremarke na ndenge nini na ntango wana soki ekoki ete botongi Yelusalemi eye makasi, nde sikoyo Satan akosala molende po ete kolongola elembo na bino wana epesa bino bolembo po ete botonga Yelusalemi te. Kasi oyebaka, oyo akosimba elembo na ye, ye nde akokota mboka elaka, ye nde akokota na kati na Yelusalemi. Pamba te ntango okokoma, bakotala elembo wana esukisi obongisaki yango. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete action de grâce Yelusalemi. Nzembo eza na Kikongo. Yango yo dirigeant soki osilisi okoya mbangu awa oya koloba nzembo elobi nini. Satana lukufikena Satana lukufikena Kumbanza mpanda Yelusalemi boza mpenza ya kobongama te. Faki oyebi nzembo yango, tuta yango po ete eningisa biso bandimi. Toyebaka ete Tata Molimo Santu, Papa Difumalongo, Papa Dangenda Kuntima atikilaki biso nyonso bilembo, Papa bambwana nyonso misato. Soki yo osi obungisaki esika wana yango, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi action de grâce po ete bilembo wana nyonso wana ekoka kozonga. Merci Yelusalemi, merci Faki. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Solo amoni ete mingi tobungisi bilembo na biso. Kasi mpo na kokota na mboka elaka, soki elembo wana bapapa batiaki yo, soki eza lisusu te, okokota te. Okokota te. Yango apesi biso mesure de grâce. Tolanda mateyi malongi, oyekola lisusu. Oza no mwana ndako, me yekola lisusu, pamba te esika okeikei wana ozwi masengene ya mabe. Ye oza mondimi na kati ya biuvu ye mvutu mikanda oyo ya mike mike bapapa batikaki, elobi ete yo moto oza mondimi okoki kozala lisanga moko te na batioli. Nkwikisika kuna jetengi nzela mosiko ye mimvwezi. Solo soki okoteya bango, oteyi bango baye koviluka po ete balanda likambo ya Tata Simon Kimbangu wana malamu. Me soki ofandi esika ya batioli mpo babungisa yo elembo, esika wana biso bandimi tozala très prudent. Makambo nyonso wana eza na mikanda oyo bapapa batikeli biso. Papa Mfuma Mbanza padi alunga na Kiangani munkhwikizi kavwandanga fuluki mosi ye mimvweziko ye mintiaki ubalongela voka bavilukiliko ubayambula. Kasi soki yo okangami na bango, mondimi akotambolaka elongo moko te na oyo baza kovwezila, baza kofinga. Solo ba réseaux sociaux, c'est bon, mais landa likambo oyo ya solo. Soki eza ya solo, elobi solo, ah, wana epesi yo litei. Kasi po ebungisa yo, kolanda nzela wana te, kolanda nzela wana te. Yango tosengi bolimbisi, tolobi mwa mingi, kasi wana nde po tokoka kozwa mayele ndenge nini tokoki kotambola na biso bandimi oyo si tozwi elembo ya Tata Molimo Mosantu. Toyokaki awa na matei na biso mingi, tozali awa, tokotaki retraite te, tokotaki retraite te. Okoloba ete ntango na ngai nazalaki na ngai te, nakotaki retraite te. Kasi na 1989 baye kobimisa soirée spirituelle oyo ezali kino lelo oyo bapapa batikaki. Pokwa nyonso okoti soirée, nsima ya soirée ozwi mbote ya pasteur, elakisi ete elembo nde yango wana bapapa batikaki kino lelo. Soirée ezali oyo sokotaka soirée te, ah, wana yo moko kaka, yo moko kaka. Mpona kosilisa maloba, papa atindi yango biso bana koreki lelo malamu, mosala ya botongi emonana. Donc ntinsani oyo toyina yango, ezala ntinsani, ezala 10 $, bakado lobi tomibongisela, pamba te ezali nde mbela Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani abengi biso bana koreki ya mokili mobimba ya solo. Toye oyo toye, mosala emonana. Oyo baye te, toyebi ete mikakatano ezali mingi, me soki batindi yo mwa mosolo mpo etonga Yeluselemi, malamu opesa. Nzembo ya suka oyo bamusicien bauti kopesa biso, ete elembo wana soki eza te na miso na yo, okokota te. Koloba ete tata papa alobi ye bikateli boye, yo opesi te, opesi te, pamba na nini? Bapesi yo litei, ate mbongo yango toza kopesaka, oyo topesaki esali mosala nini? Kosenga, kosenga. Ntango kokoma wana, elembo wana eza te, okokota te, ozangisaki kaka wana. Obandi koyemba nzembo na premier poste eke mvula ye mwini ambasi kwani bikumbani na okomi koregretter. Tata undoloka bakolimisa yo, kasi kaka na premier poste. Mingi oyo basalelaki Tata Nzambe batiki biso, mingi baza komona na kati na famille, akoya na nkamba solo na nkamba, kasi komona, ah, namonaki ndeko na ngai na kati ya Yerusalemi. Elakisi ete wana si akotaki na ye, elakisi ete ateyi bino botikalaki nsima. Soki bolongi te ndenge ye alongi na premier poste, kaka tolanda kaka ndenge Tata aza kotinda biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala okomba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa selito musola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.